Père, je n'ai qu'un désir, être près de toi et sentir tes bras. Tala beti maboko wana bien, te beta maboko a bien. Zame alola Zame na kembo Zambe na biso azana lola, Zambo ya kele biloko nyonso. Zambo azali kombo na ye o eleki ba kombo nyonso. Zambo ya kela mokili akele biso nyonso. Yende epai wapi tozali ko fuka melesikoyo tozali ko yembela yende oyo toye ko sanganawa pona ko kumisa konetola kombo na pe koloba na kombo na ye. Kombo na ezali Jésus de Nazareth. Yende Zambe na biso. Azwa lukum azwa nkembo. Oh Jésus de Nazareth, to kumisio to pambule pe to sengi yo Nzambe na mokolo ya lelo kita papa kita na kitu na boko Nzambe konza église. Je réclame ta présence Seigneur na kacha église awa. Nzambe dirige tout, coordonne tout, chapeaute tout Seigneur. Oyo nyonso to ezali ya Mungu nezala nul et sans effet na kombo na Jésus Christ. Esprit surtout d'envoûtement, esprit de distraction, esprit diabolique qui ne confesse pas le nom de Dieu. Na paralyser ngo sikoyo, na bébisa ngo sikoyo, na rendre ngo nul et sans effet na kombo na Jésus Christ. Que seul le nom de Jésus règne maintenant et à jamais. Amen. Amen. Ok, tu peux utiliser ça, maboko. En tout cas, ça m'a dit ça à lokumu. Bon, toza ko continuer na matin à lelo. Il y a qu'on rappelle d'abord bino que mariage ezali eloko eute pa Nzambe et que mariage nde ezali na base ya souffrance ezana mokili lelo. Pona nini parce que lorsque Nzambe akelaki mokili souffrance ezalaki nanu te. Le akelaki Adam problème ezalaki te. Adam azali kwa na azo vivre bien problème ezalaki nango te. Mais le ayi ko créer Ève problème ezalaki te mais lorsque baye ko sangana baye ko koma libala Adam na Ève bakomi libala nde sikoyo souffrance ekoti ndenge nini parce que Satan aye koya moyen akosa Adam ezalaki te parce que Adam de azwaki malobe buti pa Nzambe ke zetoyo okolia banzete nyonso me oyo okolia te. Eva botamaki nanu Eva azalaki nanu te. Eva ekozwa message wana à partir ya Adam. C'est ainsi que Satan a moni que non, ce qui n'a pas Adam n'a pas réussi te, n'a qu'un pas mwasi. Ake pas mwasi akosiye, de sikoyo mwasi atosite, alembuma, ayekopese mobali alembuma, de sikoyo pasio yo komi na mukili sikoyo et uti wapi na mariage. Mariage wana de seli que bon, oyale ayekopesa moninga. Pourquoi? Parce que bazalaki déjà mutu, bazalaki déjà ba marié. Voilà comment makambo yeko kota na mboka mukili yeko beba souffrance yeko kota. Toza kolo lelo na ko tokoloba na ba teme mibale surtout na kata mariage soki Nzamba permettre biso to koma na ba point wana tokoloba likambo ya ko consulter l'Éternel pour un mariage. Tokoloba likambo ya mensonge dans le mariage, lokuta na kata mariage. Et puis s'occuper tant et koki toko continuer pe ba point mususu oyo Nzambe akopesa biso pour que toye bandenge nini ya ko continuer na yango. Pona bongo toko bandana na verset Romain papa pesi biso verset mukande ya Romains 11:16. Romains 11:16. Comme ça, partir wana, to continue matin na biso. Pese biso mukanda ya Romains 11:16, je crois. Et puis, tu regardes que tu as sous sa table Deutéronome 23:18. Romains 11:16. Awa siko na bandi teme ya le mensonge dans le mariage. Lokuta na katia libala. Bible zo koloba na mukande à Romains 11:16 que or si les prémices sont saines,
la masse l'est aussi. Et si la racine est sainte, les branches le sont aussi. Et la question n'est pas ça. Toyebi biso nyonso tu nzete, soki nzete za kokola nzete za na baracine na ngweza écoutez na sa mabele. Bible eza koloba ke soki racine wana, baracine wezo porter nzete, baracine wana eza malamu, nzete pe kozala malamu ekopesa pe bambu makitoko. Eza ndenge wana. Soki psiko baracine wana eza kopola, baracine eza bien te. Est-ce que bambu ekobima na nzete wana ekozala bien? Ekozala bien te? Donc eloko nyonso ezalaka racine fondation. Toko kotala na eloko moko atabandako. Okomena soki moto alinga tonga ndako akokipe mingi fondation. Soki fondation andako eza malamu, fondation etelemi kitoko. Okomena sikoyo ndako pe ekofanda kitoko. Mais soki fondation andako eza mabe, c'est-à-dire ebandeli. Quand nous disons fondation, c'est-à-dire ebandeli. La racine ezali ebandeli. Soki ebandeli ezali mabe, okomena nyonso to koya likolo eza na ko mabe. Pourquoi? Parce que ebandeleza mabe, mensonge na kata libala. Soko bandi na libala na mensonge. Donc c'est-à-dire que fondement na yo ezali mabe. Papa, maman, yebeke ozo tonga ndako. Fondation eza mabe. Obandi ko tonga. Premier étage, deuxième étage. Mais soki fondation eza mabe, ekoki pona ko supporter ndako ani ko sala nini ekokoya nango. Pourquoi? Parce que fondation nango eza mabe. Okokolo na zete bien ezana baracine. Au lieu de nourrir baracine wana bien, baracine eza mabe. Okomona sikoyo zete wana ekokola nango. C'est-à-dire libale ekomata nango. Mende ekopesa mbuma kitoko te. Mende oko vivre sengo ya libala te. Pourquoi? Parce que tale bandeli nango ezala kindenge nini. Tale bandeli. Ebandeli sala kindenge nini. Papa pesa Deutéronome 23:18. Deutéronome 23:18. Tosi to mona biso na bino Deutéronome we la kisinini. Et la kisi que yo zo sala vœu et pas balubinin. Tu n'apporteras point dans la maison de l'Éternel ton Dieu les salaires d'une prostituée, c'est-à-dire nin zamba za koloba boy. Yo salive pa ya nzambe. Nzambe na kosombela yo ventilateur pour que bato bayo ka chaleur te. Zamba lubi malamu. Osombelanga ventilateur pour que bato bayoka mulungete bato bazala malamu. Bien. Mais si koyo salaire bongo ya oza kosomela ngo ventilateur wana ozwa pe ya prostituée. Yo sikoyo prostituée oseli makambo nzamba elingite. Okoyi ko se prostituée. Ozu sikoyo mbongo ya prostituée wana ya kindumba. Oyena ngo sikoyo kosala nini? Kosomba ngo bampule, kosomba ngo ventilateur. Nzamba libi akondima na ye yango te parce que origine ya mbongo wana eza mabe. Origine eza mabe. Okoya nango okopesa. Minde kopela nango me yo kozeli pamboli te parce que mbongo wana Nzambe agraya yango te. Origine ya likambo, début ya likambo. Deux place problème ezeli wana. Pourquoi? Yo badi libala ndenge nini? Makamwi nango esalamaki. Est-ce que tosaki Nzambe? Est-ce que yaki ndenge nini? Yaki ndenge nini? Okutani nande ko mobali. Bonjour. En tout cas, na sepi na yo. Ok, d'accord. Bon, ngana moni nga zuluka mwasi akobala. Ok, en fait, ngape nazali nanga libre, na ko sepele pe kobala. Ah, ok. Ah, est-ce que vous allez kana copain tout ça? Te ngai na iba nanga mibali te. Ngai na iba nanga mibali te. Ah, maman oza vierge, naza vierge. Na beka ka muboya ko iba zoto na ngai kako ya kobala ngai. Ok, d'accord. Donc comment on ndeko mwasi wana sikoyo? Les kwa zana papa wana, fiancé wana, soka ninga ta simba te. Oboni makamade bino bibali. Sikoyo yo yawa po o mwana zoto na ngai, okende, o bobisanzo te omoni makam. Te pona bongo te ke. Ozo wele nini? Toko bala na, sok to bala ni bon makam nyosto olinga wana oguso angote. Bongo nini? Mobala yo kindengo wana bi parfois ça a raison. Afantina. Titi bazo nourrir ba relation na bango titi. Bon, toi ko pesa dote, ba pesi dote. Bon, tia ko bala to balani. Bo balani c'est quoi nini jour de noces. Jour de noces wana c'est quoi on pipi na église un pipi
bakena ndako na bango oh bakoti na chambre oh mwasi ayebi makambo mais ayebi kayebisa mobali ke ngai nayeba mibali te donc yondo ozala mobali na ngai ya liboso mobali pe a fondé peut-être espoir na ye mariage na ye na eloko wana te ngai nzambe apamboli ngai nazukuti une femme vierge bien mentalité na ye fondement na ye peut-être décision na ye eloko wana impactaki na kati ya décision na ye bon esili bobala niti boke sikoyo na chambre lesikoyo komi kobolala bosangisa nzoto mobali atali amoni makambo nanga abandaki kokanisa eza bongo te atuni ndeko mwasi mais maman moyebisange koza vierge mais makambo nazomona yango te ebite ngandi abe mibali te mais mama loba fanda na oyeba mibali te soki mwasi aza vierge bon nakoloba na soki esalaka boye so comprendre kasi sikoyo makambo wana ndenge ezalaka boye wana nazokomona yango te eza ndenge na bite makambo nazoyebisa yo eza solo oyebi soki vraiment nakomi ndenge wana eza ngai te eza nani oyokaka te ndenge balobaka ce sont des maris de nuit maman oyebi nini tuna ata bapasteur bakoyebisa yo le mari de nuit baode babibiso esalamaka bamari de nuit noso wana vraiment tokamwa ke bamari de nuit mpe basalaka bongo eza mari de nuit donc ngai naza nanga na problème te natikala koyeba mobali te eza bamari de nuit omoni mobali bosali badepense bosali boye bosali makambo ebele bomoni ke bon totika kaka bon à supporter kaka mais kondima vraiment ezalaki vraiment te na kati na ye po ayibi ke place oyo bakosi ye manque ya confiance wana ça va maintenant aller jusqu'au-delà parce que ozokosa moto ayebi kozokosa vie nango ndenge boko continuer ekozala ndenge moko te le mensonge na kati ya libala eza bien te yo mamboyo yo tata oyo kuti solo banano tata oyibi ke ledo yaki na Kinshasa wa otikaka bana mibale kuna wapi na mwende jitu oya awa bukuta ina mwasi le bozo solo la masolo wana ndenge nini te ngai bien yo so bota te na bota na nute pozo mreke le ko bisa mwasi ke na sina bota le mususu na masolo wana mwasi azu biso ya bi ngai kobukola bana mbanda eloko na linga katende yango wana okomono bana kobukola bana mbanda mamene wana ekoya o bana bana balete eloko wana vraiment na linga katende lesko yoki ndenge wana yo pe obendi zoto bi na ko bisa nanga yete parce que soko ayoki ke na tike bana mbanda mwele ditu akuboya ngai esili ubandi ko vivre ndenge wana ti après un certain moment ba message komi koya finalement ekoyeba dake ozana bana kuna. Est-ce que les bas des alka basés sur le mensonge? Il faut le bas. Ce que les kambwezeli yebisa moninga lera kolinga yo alinga yo na ndenge wana. Alinga yo koyeba ke mobali nanga azalaka na bana mibale. Yo pe soki mwasi oza ku vivre na mobali yebise ba vérité nyonso tout pour que soki alinga yo na ndenge wana. Alinga yo tout en sachant que mobali nanga na lingiye parce que azana ban ou bien ngana lingi mwasi parce que azana ban. Botika lisolo, nabisa lisolo bandeko. Makambo bana oyo. Ndeko mwasi, nazomona likambo ngo. Ndeko mwasi moko kitoko. Basi kitoko oyo car même Bible alobaka tuka, elle était belle de figure. Bible n'est pas ébique, mwasi aza kitoko. Parce que Bible yango moko ezoloba ke mwasi wana elle était belle de figure. Ça signifie que basi mususu basa bilongi mabe. Est-ce que na kosi? Ngande mutu na lobi yango. Pourquoi Bible dit que Sarah était belle de figure? C'est qu'il y a des femmes qui ne sont pas belles de figure. Oui, elles sont belles de figure, elles sont mauvaises de figure. Moi, je suis un kitoko. Kitoko vraiment en tout et pour tout, le monde qui a kitoko. De quoi moi c'est moi suis. Bonjour madame, bonjour. Ah vraiment, je trouve que tu es bien. Ok. Calme. Oh. Moi si calme. Posé. Est-ce que toko kobala nanga naza non papa nangai ngana nanga naza boye naza libre
likambo esa nango te tokokobala na biso. OK, babandi ko vivre na kifiansai toya ko nanu makambo yo. Ko vivre ba fiansai na bino ya kuumela umelo boy bina kala fiansai e bani kuumela te ezalaki soko lingo bala mwasi. Peut-être dans 2 jours moni mwasi na CPI na bala boke pa na bopetango bopesi mbongo obali ni mwasi baloko obali mwasi ayi na ndako. Ngada ebisa ki ndeko moko boye ayo koluka mwana na ngai fiansai na poto dazalaki pe na poto mwana ngai ebisinga bio papa mutu moko alinga mwana yo mutu moko alinga mwana nga OK ça va osana Jacob mutu aye amoni ngai bonjour papa nalingi na bala mwana yo OK olingo bala mwana nga OK na sepeli. Bon, projet ils sont derrière. Oh bon, nazo tanga boye tout ça dans 3 ans. Arrête, tika. Kende nanu, lero kosi sa 3 ans wana oya. Olingini, oya kozwa visa, que bon ça va dans 3 ans entre temps siko oya, bobimaka, bosalaka ba fête na bino, c'est ça. Makambwana chez moi, nazana bana basi. Bana basi na déjà basi bayebi. Fiançailles eko leka 6 mois te. 6 mois maximum eko leka te. Olingi mwana ngai. Olingi mwana ngai oye, osepeli, tosololi tout ça dans 6 mois bobalani. Mais ya lelo yo fiançailles comme ko sala ba 2 ans, 3 ans mais kalwa de bobalini te pour nini? Nazo étudier ye. Étudier ye. Et comme géographie to histoire ngo za ko étudier. Na étudier ye. Étudier ngo ezali étudier lelo bobimina ye. Lobi obimina ye, on a étudier ye. O étudier ye ti après ce qu'on moni que non, na étudier ye za na obiete ce qu'on na ke pa mususu ko étudier le susu. Ndeko étudier wana mawa trop. Biloko wana ba mariage kuumbe ba fiancé kuumbe toboyango na IJC. Toboyango. Yo lingi mwasi ye ablika sa libre. Yo mbalo libo sa libre. Oyo obali mwasi pa na bino boke kufanda. Eza boete. O afanda nanu na étudier ye. Yakako eza histoire ya ko étudier malamu yebe histoire. Bande konanga na ibisa bino ndeko mwasi oyo balingane na garçon. Babi bon ça va. Moi c'est calme. Bon ça va. Oyibe na mbali. Nabi mbali te. Oyibe mbali te. OK. Baba dit ko yo ko vivre ko sepele ko yo ko sala makamna banga mariage. Ba yo kani bien ti mokura pe d'autres bake ba pesi o. Mokura mariage ke ba pesi o. Bakamane ko mwasi bakene na ndako. Mwasi kitoko mwasi calme. Mwasi basio bazalaka déjà soko kotozo pese mutu na kaka kititi lase. Donc ozo ta l'éducation moi c'est non, moi j'ai une femme bien éduquée. Okobenge boye Albertine abe papa akobe okuta ata monseigneur ndenge saraba ne kobenga Abraham. Monseigneur. Calme, bien, posé. Jamais akoloba mbango te. Soko mbana zoloba akofanda nyeti azwa éducation mwana mwasi wana. Okoloba tile ko silisa ata sana toro mukana vandi papa na yokiyo okopesa ngata minute pardon na bondelio. Donc langage kitoko. Yo pe ozota lobi que non en tout cas basi aboye basa la taille 10 millions. Sikoyo mokolisko ba koti na jour à noces. Tata zube que moi si alibi ke aibe yimbalite. Là sikoyo ekomi makamba jour de noces sango ba fanda boye. Papa moni ke makambo abane ko s'attendre yangote. Atuni ndeko moi mais obisanga ko sa vierge. Mais makambo na zomu yangote te nga ba viola kangai. Donc ngai maman est-ce que ba viola ki yo? Maman lo banano. Est-ce que c'est qui ba mari de nuit? Pourquoi kotia mensonge na kati ya ibale? Na yebandeli source fondation et ça mensonge. Ete nganda sika ko bembelite eta moko boy ba viola kingai yangwana na koma boy. Ba viola ke ya solo o jure ako jure pa kati na Bible. Kingai ba viola kingai yangwana za boy. Bon,
sikoyo moto alobiki baviolaki ye toyebi ke baviole mpe ezalaka bon sikoyo ekomi badoute bon peut-être aza na raison peut-être aza na tort bon parce que baviolaki yo bon je pardonne babandi kovivre sikoyo bavivre ensemble bazaki na vie ya bien l'homme était vraiment bien en tout cas vie kitoko ndako kitoko mituka vraiment vie ezalaki bien fille sikoyo après 6 mois il y a à peu près 6 mois de vie. Bandeko ya mwana mwasi. O bazo vivre pe bipai na bipai wana. Tamboko boye, mobile azalaki te ake soki musala. Ndeko ne ya mwasi grande sœur ya mwasi. Aye komema mwana mwasi wana azalaki na mwana. Aye komema balamoko mwana ti et pas ya petit sœur na bi yo zana vie ya bien. Ozo vivre bien. Pourquoi moi dans yo afin ne pas nanga na kingasani kuno kolia matembele ko vivre bien te ba classe a bien te avenir nous na banat en tout cas na kutika lo mwana na yo ye ngai mwana ki paye ezali susute atikali na mwana na yebo ba yeko tikela yo bo siko kolobani na atikali wana mwana mo pa landi yawo bana ndenge wana songi yawo okokosa te bala moko boye mobala songi na musala akotika ndemba mimbali bayaka wana alongi nanu sapato tout ça amoni kama mwana moko avandi wana atali mwana atali mama amoni bilongango ekokani vraiment mais oyo nani mwana ngai mwana na yo papa pardon na ko expliquer yo ou expliquer nga siko ndengini papa fanda na ko expliquer malamu ezali kambote na ko expliquer yo mais kalwana obakte point nini te na ibaki ke moment ko ya na expliquer yo d'abord ya liboso donc aux vierge moi c'est vierge ya botaka kasi ndenge nini yo lubike papa fanda moi ça badi le solo papa nangai ezalaki boye au moins l'air tozana na ba puberté toyebina na makambote toza bana mike alors ezalaki boye ba violaki ngai eloko l'air ba violaki ngai wana de na moneke soki na ibiso mbala moko okuboya ngai soko boyinga papa ndakusali nakukoma nini papa nangai vi nangai komika kayo papa ndeyo mama ndeyo papa ozaya ngai limbisa ngai basala kerere soko limbisa ngai zambe pe akolimbisa yo les raisons ba de wana afukwami non il y a des femmes hein? Donc azolela oyebi balarme ya mwasi ezalaka musika te boyebi yango te omenele ko yo nataka mwasi moko na kutaka communauté leto sol makambo ke balarme mwasi ezalaka musika te ngabi balarme moko ezalaka sabi so ulingana ile nakolela siko pe omoni larme bi ngabi lela nanu na bi zaba azola zoka mwasi wana le tozo balarme pe bimi basi te kebana yo balarme basi attention osomela lo le bozo ka sekete azana pasi ba mutema rien lokuta ngai moko pasteur na bino na tuni mudeko mwasi wana eso okoko le bana soko na kolela ope omuni balarme bimi gana bilela alelaki nazo tale boy balarme pe salini na ibisu bino mama wana azo bisa mbali na ye pardon zaliki boye tala boye na lingio tala boye nanga sala nini moi pe na biso mama wana ezalaki te ponda lingio alobi papa na ngai ezali ndeyo mama ndeyo en tout cas mobai na ngai limbisa ngai alobi ti mbelabi te zala na réfléchir dans 3 jours je vais te répondre mobai mukolo wana ali akite lobi pe aller le sous-staluza na ba restaurant après 3 jours wana ay bon to solo la le ba yo solo wana mwasi ayafuka te fande na ketite na kufanda te mobai na kufanda te na lete mikonyo so nazo sambela kaka na bi nzaba simba mutema na yo ozulanga décision mabete papa na ngai onde nazaya yo mwasi alobi mobai la bi bon la limbisio ba mo bo sauter yambi za bayira ngai frère pardon vraiment zaba zolo komo yambi wana tie esil ba faina bango bon babandisi ko continuer ko vivre ti moi si pe ayoko zape zemi 7 mois après botala ndeko ake musala ndenge batatami bakena musala lera zongi sikoyo akutibani bakomi mibale siko lera zongi mukolo wana zongi amoni mwana
ayoko wana so ya liboso ezali kama fillette à 4 ans. Ayoko mwana siko kama garçon ya 6 ans. Afandi pe wana. Les razongi atuni o susu mwana na yo papa na ko expliquer yo. Abi nazo bisenu makambo solo nazo bisenu makambo solo nzambe na lola zo yoka. Les razo na ko expliquer wana afandi penye calme non. Abandi akori histoire wana alobi na ko épargner na ko bandel susté alobi abakisi mususu alobi titi mobali alembi abi tikanga na fanda mobali afandi asali le côté alobi pe lisusu le côté 3 jours dans le bête le côté afandi na ye abandi okene musala vie continue kaka ndenga wana siko mama likambo ekuliki sikoyo 3 semaines l'air siko mobali azongi akomi bana bakomi combien misato baye kotikela ye mobali ayeko ibisa ye abi ma chère je suis désolé mbaloyo esili ngana yotoka bwani abi papa oya azaya suka abite même soka azaya suka na boy école gardien ya kokoka awa ngai na boy cette fois-ci na boy siko mobali wana boyoka les ko makambwana bazo tune pa na bango pa ya badeko na bime mais moi so ya botiba na bisatu yo le rozo bi manai okokaki kokomona yango te kelibumu ya moi so ya bota ezalaka boy mobali alobi bolimbi sangai ngana na mona moi so ya bota alexinga libumu na yete nakati ko bandenge ni bon est-ce que basi obota bolakisa mabumu na bino kasi mobali yango amoni libumu yango wapi po botune ke bo yo monaka libumu ya baso abobota te est-ce que bino ba mama na base na bobota bolakisa mabumu na bino gas ko na ko ibake libumu ya moi so bota ezalaka boye ndenge nini ngani biso ko moi so aboti libumu ne zo kaka ndenga kala te ezalaka bongo te ezalaka na ba accord yo komaka boye abi menga na mona ngo te bolakisa ngate na ko ibango ndenge nini bongo ata mabele na bino wana bobota bolakisa nga yango siko ngana ko ibandenge mabela mwasi abota ezalaka boy ngana ibaki na ngango te nyangwana mwa pena ye bango ezate eloko wana na moni mobele wana azaki na torte azalaki na raison ya ko ibake bon ngai na ibaki te mwasi suki azalaka ndenge nini soki asaboti c'est pourquoi soki ndeko oyo papa oyo soki atuna kanzambe nzambe yebisanga nzambe yo muto yebi avenir ya mutu nzambe yo muto yebi avenir ya mwasi d'abord soki mwasi oyo azaya koba soki mwasi oyo avenir nanga nazokende pa mwasi oyo eza ndenge nini est-ce que eloko nini mwasi oyo abombelaka ngai oyo eloko wana botuna kanzambe te l'air boza kokutana na fiançailles c'est-à-dire que mobali prétendant aya alobi ke bon nazo sepela na yo bon tout ça la projet à mariage peut-être akokoya à se présenter simasikoyo bokomi kokutana koyaye na ndaku boza kovanda boza kobeta masolo bozukiti na bino bovandi kuna pembeni bozo beta masolo l'air wana nde esengeli botuna ndaka makambo otunaka papa ndenge nini vi okula ndenge nini ozalaki wapi obande koyoka mpe ba formation ye pa ibisa kambama etuke boy ibisa na ba vérité yo ye ba vérité ya mwasi pa ba vérité na yo et consolider futur na bino boya ko ba ke futur na biso ezala ndenge nini erwana nde ce n'est pas que erwana bovandi ole botuna na makambo bien oh chérie je t'aime quand je ne te vois pas je ne dors pas oh chérie nangata non eza makambo ki chérie ya papa bwana te botuna na nde ba question tuna moninga ba question vi na weza ki ndenge nini otanga ki wapi obima ki wapi boyna boye ayibisa yo lera bwana ko ibisa wana yo pe ozala pe na ba idea ko ebake vi ya ndekoyo ezali boye vi ya ngape ezali boye comme ça vous pouvez vous passer ba information oui qu'on permettre dans l'avenir on se décider directement moment wana ezalaka moment très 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 important mais na lobité que l'air wana boy bisala ba vérité ezali kité que bon sikoyo mobala so tuna yo abindenge nini ga oso ibe mibali so kaza sincère ko bisa oui na sina ibe mibali bon ba ino ali boso azalaka wapi est-ce que question wana esengeli kuto opposango même so ka posango yo moi il faut répondre ango
Yo sikoyo bon soka bisiko mobali nanga liboso azaka na njili siko salini okakuluka na njili siko ubeta ye lero to bandeke na yo zadaki oh kokamwa akuya pa tunio mobali yango azalaka wapi azele kuna siko bo magine balaboni soka azalaki 120 yebise 120 bon siko ya sala nini te boko sola masolo mais masolo mususu zali ya kosola te akoko poser aux questions mais koko sate oza vierge te koko sate koza vierge koko sate hey là se rappeler l'histoire de moi simoko na kozonga lori sima mobala uti Canada ayao azalaki na mwasi moko kone simbite ayawa kuluka mwasi ayesikoyo oyibaso ya kuluka mbangu wana ayesuki kuna salaka azalika kana 3 semaines ya congé ayawa siko kuluka mwasi dans 3 semaines mwasi yango kulukele wapi tokotala makambo yango le tokomana ndenga kala ezalaki mpona kozwa mwasi okokenda ta na ekole boye ovandi bana bazobima na ekole otali omoni olingi wana obengi ye bosali masoli dans 2 jours bobalani nakala ezalaki bongo ebane kutu koumela te omoni ndeko mwasi oye omoni lere Eliezer ayeke kobala mwasi Rebeka aumelaki batindi yake kaka ti bana basi baswaka bango wapi place babimaka bomoni Eliezer ake kozala mwasi wapi place bana basi bayaka ko puiser mai na bapui nde sikoyo Eliezer ake kotele mwana po abika bana basi bayakawo ledi bakoyawa akopone sikoyo oyalingi eza boye te nakala mpe ezalaki bongo mobali olingi obala mwasi okokenda ta na marché otelemi na marché po bana basi bayaka na marché kosomba biloko bakende kolamba na ndako ledi wana nde sikoyo komona peut-être oyo omoni kasepeli na yo okoko pesa ye maloba okoko longo pe wana ba mususu batemaka na ba école de filles ba lycée okopena maka mibali bake batelemi na lycée bana basi bazoleka yo monika atelemi kaka pamba mezo kande azotala oyo akosepela ne wana okomona kaka bengi demoiselle andimi ça va ngaboy ovanda kwa wapi kuna omona kaka dans 2-3 jours babalani esili mais ya lelo yo na étudier oko sikoyo ndeko uti Canada il n'avait que 3 semaines ndeko azole kananzela parce qu'il avait 3 semaines miso piaka namona wapi piaka ayo komona ndeko masi moko bonjour en tout cas na sepeli na yo sako tu na nzambe makambo yo bozo mona souffrance parce que nzambe botie pembeni okanisike mukilango omiyeli yo moko mukilango emikeli yango moko mukileza na constitution nango mukileza na makambo nango il faut que respecter ndeko yo amoni ndeko mwasi ça va OK bon basololi ndeko andimi ke bon akoko balaye lobi bazo kutana ame ko sima de na boko te bino ba topoto bozala kaka bongo okoya kaka boye boko sa basi obimba naye sima okende otikele mukomba ngai te soki boyi kende bima kende na yo ngana ebiso na zolo kombala poto kende na yo mwana mwasi azui ligne dure pour obliger muto amona que c'est une fille très très sérieuse l'air moi ça que c'est pas na bango papa na maman oh na moni mobali moko boye ça paraît sérieux aya pour 3 semaines azul que vraiment moi si aluka bi que to ndenge to kutani boye to so ndenga se pays na ngai to ko sala mbangu okomona pe dans 2 semaines to sali attestation de mariage na commune akena ngwana kuna pour que asala ba mikanda ngasi ko ndalanda ye maman lubi ya solo papa lui il y a solo un bon toi la tes stratégie parce que fiwana zeki dans bana mibale fiwana bana combien ba ibisi fiwa ba bikeba denge déjà aux na bana mibale ameka koyoka information ana te poso ka information le bale ko sala nini e kokufa alors stratégie c'est liboy yo mobali ndo wana mutu moko ta komona ye yo siko zolongwa awe pa na biso yo zo ke siko kovanda na malweka place ba yibi yote et pas ya cousin na biso salaka kuna soka tuni yo ko biso kete ngai kuna na kei pona boy comme ça ba ka ko ya kolando kuna parce que soki ozali aw ler mobali akoya telimina mutoka awa ler abimi bato asongela ba otabi oya uti wapi boy oyo poson dire ya bato ya États-Unis sikoyo bakomona ke bato bakosala nini bato bakoyako kosala songena libala babo mbelo libala yoko ngakuvana kuna kosinya mibale amekate obubimba naye lera kubimba nayo taleli bubu na ndenge komba
tala mabele no nde komi ba chaussette oyo esili soka mi komuna ngo akusala nini akoboya yo koma uzosala ke bosala mariage simolanda ye akende ko découvrir makambo no so komina wapi na Canada barete stratégie malamu mobala komi ko tuna ndenge nini otenga na za na maluka kuna yaka olakisa yo wana siko mama maluka passe azu consigne que yo mobali wana vina ya balobate écoutez bakutani bon to sala nini bon to sala no prédote bango batu bazo salawa prédote bakio sala kuna na maluka place batu bazate bayeko bikisa batu soki mibali misatu ya kopona pour éviter que information ebimate mobali la ya précis prédote sima wana bon mariage to sala sima to kenal ko sala civil bakes koyo na commune bakes ko commune kaka baluka ou ba inviter kutu batute yo ko inviter moto ko inviter ndoki akoya komona ke fio ingabala ba ya kuzoe ba kopesa information akene wana babali wana ti mobali azalaka besoin na attestation de mariage azu attestation de mariage le lendemain azongi Canada le na komi Canada asali ba démarche avec na uti ko bala asali ba démarche bandimi mwasi batindele sikoyo visa permanent c'est-à-dire qu'il y a kokende ko landumba ne ko vivre kuna mwasi pe aye azu passer azeke na ambassade ba PC visa azu avion na poto a transité par France à Canada mobala ka yambi mwasi na ngai ake wana ba fête zalaki mukolwana batu baye a fête esili siko poko ekomi ba komi siko pour que ba partager nuit de noces dès siko mama likambo bimi yangwana ba bisaka déjà moi que keba net déjà kozalo suivre visa na yo permanent ata komi kuna ata mobala boyo mais oza déjà na visa na yo akosala susu eloko te yo profiter kaka eloko wana bake wana sikoyo bavandi sikoyo lere komi moma ke bakabola nzoto mobala atali wana déjà c'est na connaissance basi musu bazalaka libuba ko deron c'est-à-dire sikoyo abemi zemi koya kabambi awo mama ndenge wana soka boti libumu ko sala accordéon mais ya sa botaki mi balele kuma donc de combation na zalaki libumu moyen kuto wanga nezate mais lere babana kutana mobali bozaka na bagenet moi tu wana ko lata gain mo kwa okotala bolibumu pla gain yo sikoyo ko ibandenge nini alati gain soutien akangia kori ya makasi mobile plan ngeso me ngosi mangai omoni bino bana poto ozo siko po bibisa bana basi o memaye o tike na zeme okende soko boyi kende na yo na sa besoin na ote d'ailleurs ko ya lisusuté mobile non pardon libisanga kasi bona limbiso moko badali lisusuté mama bana mibale wana lukutana kati ya mariage fondement ya libala eza nini lesko balongo bakomi siko na mboka Canada lesko bayambie na ndako bayeko kota siko na ndako ya libala baba de jour de noces papa moi si bon siko kusala nini moi mso kusala ezate le la lonne kaka bilamba mobala tali mais qu'est-ce que je vois azunda nous apangusina misu bwabi est-ce que nazo mona kamba solo makambo na zo mona solo to ya lukuta moi so na bande komona wana nde oyo ou bien mutu mususu mama tolo bakomona nani komona soki Charlotte mama Charlotte mais na comprendre personne n'a d'explication le moment où ndenge nini ote fallait na expliquer maman n'a pas explication mais ya makasi mama na ngai ya makasi mais on ko expliquer ngai ndenge nini kaka siko de ko expliquer ngai il fallait expliquer ngai bandakala siko kaka ndo expliquer ngai papa tala moi na expliquer liboso ça la quitter à lobby histoire papa lobby en tout cas mère nanga histoire na lobby bien mais pour nanga est sibité donc moi un peu tout bimanayo esate moi c'est déjà en connaissant que nous kondengwana probabilité que 90% il faut salama na ba parents déjà bandi ko benga bande ko na mususu kuna dina Canada kuna makambo boy salama kandengni te so déjà sur visa permanent na ye a combien déjà mutu Canada donc wana ata mobala boye ya kotika na Canada problème esate donc so mbani a bwakisie bon akoko ya pa na biso to fandisie abanduko luka musala akobala ne kaka mibali bazali ebele beloka kutu basi bomona kate aya ne kaka donc basi bazu déjà ba engagement ndenge wana na bato pour que si le kambo ndenge wana ye mwana banga mona pasité et donc ça na yango wana
bakomi lele bakomi sikoyo mobali ya Monique non boye ekosimba te. Le lendemain alibi que donc il faut toka bwana. Bon, ça va ndeko toka bwana ezate. Bon sikoyo da sombelo tikete kufate nazana ndeko nangamo boye na kwekenda. Alonga ki pe kuna ake kuna libala pe kufa bongo. Est-ce que wa des alaki libala? Parce que basé sur le mensonge, fondement nango mensonge. Fondement mensonge. Maman obotaki bana mi bale. Pourquoi ibisaki mobilité? Wana ko bakye papa tayo mo. Soko ibisi mbali ndenge wana. Est-ce que ngana mona Canada? Maka ma opesa ka ndenge wana. Mende libala ezalaki te pona profit azuango. Hein? Mais pona libala ekoki kozala te parce que fondé sur le mensonge. Mais libala ekoki kozala fondé sur le mensonge te. Obandina de komobali, obandina de komasi, bol solo la malam, yebisa e vérité, vinanga ezalibo. Soko alingi yo nandenga alingi yo wana. Koninga mobali te, pona mbongo. Ba mususu, toza komona, na pese bino verset bandeko. Na pese bino verset. Papa, passez biso mukanda ya Genèse 29. Genèse 29, toko bandena 32 jusqu'à 35. Genèse 29. Genèse 29, Tokobandana 32 sur Bande ko boyo kalikambo, o ezali Bible tozo tanga. Kolinga mobali te. Ozanda mwana mobali, olbi keno, soki apesinga zemi, akolinga ngabala ngai. Muto aya ko bala yo pona zemi. Te, ko salere te. Ko salere te. On a zemi, il faut que ya balangai parce que za mokumba na ye abalanga pona zemi. Non, ko ça l'erreur wana te. Mobali akobala yo pona zemi, te pona mwana te. Bolingo ça part, mwana c'est à part. Tozo kana malamu. Totanga verso, boyi biango bien. Léa, tolba Jacob, akepo abala nani Rachel. Léa akepo abala Rachel, ba ebise qu'il faut ça là pendant 7 ans. Salaire nde yango wana. Toya ko makamba dot salaire. A sali pendant 7 ans. L'air a sali pendant 7 ans. Alors, que bon, c'est quoi yo? Mama Bokilo, là-bas, pesanga mwasi nangai nakende. Là-bas, habité, gana ko peso mwasi te, po epa na biso, il n'est pas de coutume que leki abal avant kulut. Ba yo ko so Léa, ba koti na chambre ya Jacob. Jacob a vu Léa abandi ko bimanayi. Soko lingi Rachel sala encore pendant 7 ans. Aye ko sala pe 7 ans. Tellement kalinga ki Rachel, Bible azol bake tellement kalinga ki Rachel, lere ko sala 7 ans, azomone 7 ans lokola mukolo moko, tellement kalinga ki Rachel. Botala sikoy Jacob wana, alinga ki Léa te bandeko, alinga ki Léa te. Léa batindike ko tindika, ba pesi Léa ko pesa. Léa zo karsele mususuke, soka boti sikoyo, Jacob akolinga pona bongo. Léa aboti mwana liboso, apesi mwana kombo, Léa devient enceinte. Et enfantant et fils, Abotimwana, à qui il donna le nom de Ruben. Azumwana a peskomboya Ruben. Car, elle dit, l'Éternel a vu mon humiliation. Et maintenant, mon mari m'aimera. Ozoyoka, Abinzambek, Amoni, ndenge ba humilier ngai na Jacob. Jacob alingaka ngai te. Jacob psikoyo, comme Léa, Zamba akangi mabota ya Rachel. Sikoyo, Zamba pesinga moko mabota. Na bouti encore mwana mobali. Donc Zamba amonike na souffrir mingi yangwane sikoyo amoni militation nango sikoyo bakolinga ngai tala ninga zobe et maintenant mon mari m'aimera sikoyo mobali yanga kolinga nga pona nini pona botile mbwana est-ce que baki kolinga ye bilo batu bozo kalseko na gumba sem akomona mbwana wana akolinga ngai est-ce que balinga kile ya papa a passé deuxième verset na 33 toke na 33 sikoyo Léa albité peut-être moi na libosoyo moko yangwana lingate. Elle devait encore enceinte et enfantant un fils. Elle a encore zemi, ayoko botamwana mibale. Ayoko pes et l'Éternel et elle dit ce quoi y a lui que l'Éternel a entendu que je n'étais pas aimé à lui l'Éternel ayoki ke balinga kingaite. Et il m'a aussi accordé celui-ci. Ce quoi y a ayoko pesanga mwana mibale. Et elle lui donna le nom de Siméon. Bon moni le ya, albite zamba tala monike balinga kingaite. Peut-être pour l'instant, moi, je suis balé, je suis balé. Ce quoi, il y a un kombo ya Siméon. Est-ce que balinga qui est?
malgré que bana mibala mibali mais yozo kanisa ndengini kebo de kombasi okende komi pesa zemi siko lere mbala koyoka kebo ozizemi akolingo pona mwana soki mbala lingi yo ta kolinga yo kaka te balinga mwasi pona zemi te bakolinga yo pona mwana te tomoni ebele na bana bafibo bameka bafimere na bana bazotelenga na bango okomi komena kaka ndeko mwasi na mwana mais mwana ngo abotama aza Yesu aza na papa te aza Yesu bafimere wana peut-être parce que na espoir que bon na zuizem na gumbizem ndenge na gumbizem boye mobali akolinga ngai le na kolinga ngai sikoyo tokosala libala tokovanda donc akanisi ke bakolinga ye po na zemi mbe balinga ki yete bango tozana bafimere belao na bana bazo telinga na bana mibali bakende na bango bazo mona na te balinga bango te parce que babotisa bango bana balinga bango te le ya yeyo o zambe akoyoka souffrance nanga yangwana sikoyo akopesa ngai lisusu mwana mobali mwana ya mibale bo balinga ngai e balinga ki yete papa tokena to continuer mibale ko quitter elle devait encore enceinte ayeko zoze ya bisatu Léa et enfantant un fils nzamba linga ki ye aboti encore mwana mobali et elle dit ayeko loba sikoyo pour cette fois-ci namba baloyo mon mari s'attachera à moi o mbaloyo comme da boti sikoyo ya misato mobali sikoyo akosatache na ngai au banako yako lala na ndako na ngai po mobali abanako lala kuna te abanaka ko lele pa Rachel ya okende kaka boya bimine kaka bonga azuize mais la sundolier akeko kaka lala pa Rachel tala sikoyo azui sikoyo zema misato alibike no mbaloyo mobali na sikoyo akobanako yala e pa na ngai e pa na banako lala tena bana mibale est-ce que na bana misato akiko lala mais badiri était ponene bolingo c'est autre chose bana c'est une autre chose amen. Mais non, que ça les rires wana tende ko papa, de ko maman. Car je lui ai enfanté 3 fils. Ça dit que bon, cette fois-ci, mon bail nangaye akofa de pas nangaye, car je lui ai enfanté 3 fils parce qu'il n'a pas essayé bana bisat. C'est pourquoi on lui donna le nom de Lévi. Moi na bisat wana akopese kombo ya Lévi. Siko ba kulinga ngai. Balinga ki kakate. Papa topke na verset mo isolande. Et devient encore enceinte à bout de 4e enfant, bandeko. À qui il devient enfantant un fils et elle dit avec moi je loué l'air éternel. C'est pourquoi elle lui donna le nom de Judas et elle cessa d'enfanter. Elle dit oh na bakisa mibale Seigneur cette fois-ci moi na mibala kolinga ngai balingi okakate oh na peza misatu balingi okakate ayeko so amina abi sikoda usosunini natika nanga kobota pourquoi parce que aux autres samba kaniske bakolinga yo pona mwana non ko sala bongo tende ko mama lobaka kolinga kobota mwana na yo na ndenge na yo mais koloba te ke bon oya kope ko bayo kobotisa yo mwana avec l'espoir que non bakolinganga pona mwana non bolingo ça n'a rien à faire avec mwana amen parce que même Bible le dit que prophétie il faut tamiser en go ezalité que baibiso balomoko boy ondimi to kozonga le makambo ngo prochainement to ko beli sus makambo ya mabala nyonso tu ezaka ya nzambe te to kozonga le makambo ana nazo clasher kana bino pona mercredi mariage nyonso tu ezaka ya nzambe te to le bande ko moko boy na bobise na betele bino histoire ko kya dosuki sawana mwana ya mukozi moko ya mapinga mukozi wana azalaki colonel botala kala colonel azam mukozi munene azali officier supérieur ba peta wezeli ba ko misatu non seulement ba pete mais commandement azali pe commandant ya ba unité moko ya munene commandant wana azaki na mbale ne na mususu ya mwasi 17-18 ans vi kitoko azalaki mukonzi munene aza mukonzi munene akufa te botala bande ko colonel oyo voyu moko boye kuluna moko boye ya soki wapi amoni fi wana luliye moyen kuta pusa na pembeni ne azate tala niveau na ye na wana moyen te ndeko ya kolongwa akokende ngaba kuluka kisi ya kuchabasi ake kuna ba pesi kisi
Habité na lingi mwana mwasi wana nganga asali kisi ya pesi ye. Yo profite kaka upakola ba poudre na maboko lero okuta na ye opese mbote. Lero okupese mbote wana okomona abana kuna doti na toilette. Ndeko wake asemi kisi wana ayer tamago boye amone kaka fi azobe. Ah, sir bonjour, bonjour, attendez kaka mbote. Wana pe batu basambela kate donc azana couverture ya makelenda Yesu te apesi mbote. Na mbote wana na kokanga mabala moko na kisi. Fille à 18 ans, mwana colonel Mapinga. Mwana wana komi, suka mweni kuluna wana te, akolala te. Mais akolala ndengeni parce que kuluna wana kisi wana donc motema nesiko non surtout na ndenga kisi dirigé par kuluna wana. Suka lubi ke mokolo wana kete lelo kolala pa na bino te kolala pa na ngai. Et nous mwana mwasa ko bezat, kuta ko sepela bongo. Donc ozomone ke motema na ye alingi kolongo wana te. Ce que nous avons le vendre à 3 jours, pour n'a pas vendre à 3 jours. Mais tiens, si quoi la place à papa. Moi, c'est à 18 ans. Mais tiens, la place à maman. Moi, c'est à 18 ans. Passe dans mon thème. Quand on est ensemble, les Cambonini, moi, on a placé l'espoir. Moi, ça zotanga, mais moi, na mobile à tamboussier moutou na ndinga kusakarate. Au talipe mobile à vos outils, mais au peu mobile à nini. Kuluna. Akeko sur mwana kisi. Colonel Asari recherche. A moins que non, c'est moi tel yenda za ko salise moto. Mais tala kaka na niveau na colonel. Denge ba lokota ki gaso wana. Na ko lotemba la moboye, na ko kota na makala sans passer par au magistrat au TTT. Boy bimboka na biso. Bazu ba mobo ma ba mobo makala. L'air moi ça mwana mwasa ke mubala komina makala. Akeko lala na makala. Yazali nakati kuna mwana mwasa zola libanda. Alibi ngai na kolala libanda. Mobali nange fwa bima. Itali ngai itali papate. Alibi itali ngai itali papate. Alongwe ndako azana makala wana mobali azana kati ye libanda. Okokende tenga mina kokende te. Nakende wapi? Mobali nanga azana kati ngale kende kolala na ndako ngape na zola libanda. Colonel aye bazi mwana mwasi okoyebisa mwana mwasi nini esprit mwana ozoloba wana ezali mwana mwasi te ezali nde esprit o bache na kati na ye nde kobimisa maloba ke ngana kutika lawa na sina te malobo le na te ki makambo ya le monde des esprits esprit wana ezoloba wa bomona ka ler to saka délivrance de mwasi mo boye ou bien de kombali azoloba otenga mutu na kangina le na loba ko ozoka mungongo na yetsa mais mutwana ndazo bate esprit wana sekonde akoloba yo ko ibisa mwana mwasi nini leri ozoloba na mwana mwasi ke ozomona mubale wana sa kolona zoka de esprit wa ozoloba na wana yende kuluna wana ozo ibise nde wana yende esprit ya kozi mwana mwasi wana ako ibisa ete ataza kolona na lingi yet asa mbayi na ngai est-ce que colonel ndako balanga yende mbayi na ngai toke nana ndaka bitina kokendete na kokufao mwana mwasi ateni ndenge wana titi bazwe na makasi na papa na bakange na soda baki na chambre ne bakange na abokolia na kolia te na kufa bakange na chambre pa na bango abo pe kolia grève de la faim 2 3 4 5 jours babi colonel mwana oyo akokufa soki olandika ka rythme ozo kenangwa mwana wa salini akokufa tikaye ba libérer mwana mwasi ba biso wana azongi na makala azo kufana makala sima sikoyo colonel asuki asa colonel go ne asuki o saleni asa mwana o saleni asuki mais l'air mutasuka ka de l'air Jésus a telemaka place mutasuka ka place de Zambe a telemaka bala moko boye colonel wana avandika kana ndako ayoki mateya ya le monde des esprits tala esprit ndenge salaka tala ndenge banganga ndenge basalaka tala ndenge bakisi ndenge basalaka tala ndenge bazwa ka esprit bazo chauna kati ya moto tala tele na exemple ngo bapeso moni mobali mo boy azaki na mwasi na ye mobali wana sikoyo mwasi akomi ko remarquer mobali ko bima bimba pamba mobali nanga salaka boyite. Qu'est-ce qui se passe? Moi, je suis à l'église. Je suis à l'église. Je suis à l'église. Je suis à l'église. Je suis à l'église.
yangwana ler siko to sambeli mulangwana pasuki esprit ne bimi de mobala zungi na ndako kolona bi ah bon donc moi nanga yoyo eko kuzala ba chena kisi na kuluna wana tala ndegi siko yo colonel akoya na église ku poser problème botala problème ezabo basala zambe bon wana za ile kumukwa muke ezaba kama ba esprit neka kolandi wana the mode des esprits za yangwana donc ba chena kati na ye esprit mwana mobali wana akei koluka esprit ya kindumba epa na ngaba ayi kozo esprit wana apesi esprit wana siko nde kozie yangwana siko azosala kabwana pona ko résoudre kamboyo il faut kobimisa kaka esprit wana na kati na ye esili mwana kozonga kaka normal professeur lobby prière bandi jeune ti jeune balamboko boye zamba intervenir na ngoya na ye esprit mwana esprit wa saki na kati wana bif to bengana na kombo na Yesu den kaka ba mercredi bomona ka to bengana ba esprit wana pe to bengani ye bomoni papa oyo papa oyo ayuko sala témoignage papa oyo akomaki mukolo wana pona poma lokolo mwana ne ya bisaki ya bi papa ko kende ko fanda kote kuna te namoni leo ko kumna kote wana za mabe boy histoire ya papa oyo ezaki semaine passée ya ayoka kima kamba mwana na yete bana kabalba kaka bongo leda ke ko fanda kuna ayoki ba betie flèche dans lokolo bala mo bo lokolo passe moyen te donc passe souffrance ti de papa e kolongo ayi ko muleka makamba mwana ibisaki za solo mais ba chaque flèche c'est-à-dire ba chaque esprit moko boye est paralysé ba nerf ba mikwa biloko nyoso est paralysé yango na baloko tambola te leli siko ya aw nangu ya nzambe na bunwa nzambe leli to sambeli pona ye to beleli kombo na Yesu Kristo to Yesu bengana esprit oyo akote na lokolo papa oyo bimba na kombo na Yesu Kristo esprit bimagite leli esprit bimi papa oyo atambolite c'est la même chose. To sambeli prière salami na bajene prière bif esprit ne bimi libanda l'esprit bimi libanda place mwana mwasi azalaki afandi na makala afandi kaka si mwana bup amoni neti eloko mo boye na kati ne wana échanger mais naza wapi parce que esprit wana ndi efandi seki yo wana l'esco esprit ne kubimba bala mo boye esprit na yo ezongi atali me naza wapi amoni bakomi prison de makala prison de makala bongo anazo salani ametali bala moko boye moko azui taxi bis azui tina ndako bamboni muto azongi na ndako amoni mama na amoni papa yambi mama yambi babandi kolela na papa na mama babandi kolela bamoni ke prière to ko sala na église to bengani meli mwana espoir ne longo ndenge to bisaki papa ke les restaurants ne kolonga mwana kozonga yemoko mwana pratiquement mwana azongi yemoko na ndako makabali balo wana pesi. Amen. Blinga ba solo na moni bino zamba pa bo bino to ko telema pona ko sambela quelques prières et puis papa Benj akosunganga na deux intentions pe ya prière. Toko sala prière, toko sala intention à prière koloba ke zamba lola. Tout comme on ndeki via batoko ko beba à partir ya nini? Via batoko ko beba à partir ya envoûtement. Tout koloba nini kisi. Papa nangai, zamba nangai, vi nangai beba te. Yo ko samba ko bisa zamba ke soki muto ayi na kisi, aya ko cho kisi ko linga ye abibisa vi na yo, zamba kisi wane ko ya simba yote. Soki muto ayi na envoûtement, ba ton envoûtement bazalaka. Amoni yo bana izise ba jeune bisinyo sto ya izise baza kitoko bako bona boye mona moko ko ya boye na chekis to ndakubete bino solo ya mususu boye o ya mbongo na pese boye abana pese mbongo makambo esa bele to solo na bino to ko sambela ke eloko ndenge wana esimba yote zambe o eshiwe te na vie zamba telema na vie na yo jeune fille bali na nute yebisa zambe atelema na vie na yo ozo échec na vie na yote muto alanda na vie na yote mais yoko déjà muto ça déjà nanda ko libal oza ko vivre oza nanda ko libal oza veuve ozali na situation oza jeune te oza maman yoko sambele pa nzambe zamba telema ka place vie ya muto sukaka zamba zali capable ya ko bongola bombo ina place oza ko vivre zamba za capable ya ko pesa mobali na yo moko oyo nyoso esengeli po vivre malamu
Nzambe wana échoué te, atikala jamais ko échoué te. Soko sala ki erreur parce que sala ki choix mabe. Toko ba ka ba choix. Choix ko parce que makambe bana kana choix. Oponi mo bana bien, ozali bien. Mais nana ngwa ko be ko mbali ozali bien, ezali kaka Nzamba lolo. Yo ko mi pesa kaka pa mo bali boye. O pesi olandi nini? Olandi bote, olandi ba pakaya mi bali. Ke azab ba paketa le mo bali ngwa azali tala ba bobeka ni ba fo. Ah, okomonda boye atukomoli yango azana zelamin. Zelamin olingi mwa 5% zelamin. Mais ko sala accident na moto zelamin okufa. Zelamin ekolongo sikoyo oboya ye. Parce que zana zelamin. Bo siko sala accident e betia minu nyuso na elongwe. Boya ye sikoyo ou bien ko siko na zelamin na boulevard. Desko ko linga ngo sikoyo. Koninga pona bongo te linga soki Nzamba libike linga ye. Alors sabela Nzambe o chouete. Nzamba teleme na kata vina Nzamba bokse to sambeli na kombo na Yesu Kristo. Kamulanga ikolo Ekolo Yesu musungi na papa Kamulanga na biko Kamulanga ikolo Ekolo Yesu musungi na papa Kamulanga na bikale Kamulanga ikolo Kolo Yesu musungi na papa Kamulanga na bikale Kolo Yesu musungi na papa Kamulanga na bikale Kamulanga ikolo Kolo Yesu musungi na papa Kamulanga na bikale Kamolanga na maladi, kamolanga na mimekano, kamolanga Yesu, kamolanga na nina, kamolanga ikwado, Yesu musungi na papa, kamolanga na kamolanga ikolo, ekolo Yesu musungi na papa. Kamulanga vika lele Kamulanga ikolo Yesu musungi na papa Kamulanga Kamulanga ikolo Ekolo Yesu musungi na papa Kamulanga devina viga Kamulanga ikolo Ekolo Yesu musungi peut-être place aux aliwana ndeko mwasi peut-être ozana na prétendant na yo peut-être ozana fiancé na yo ozomi lobake oyanga yoyo ezande volonté ya Nzambe peut-être ozomi lobenge wana pona ko se consoler ngana za usengo boye senga Nzamba lola Nzamba ya ili avenir to tanga ma solo wana prochainement soki mobali wana ozana ye soki mwasi wana oyo lingi kobala soki ezali volonté ya Nzambe te Nzamba alongole na kacha zela na yo ezabo te yo ozwa kaka mwasi ou bien ozwa kaka mobali oyo ezali volonté ya Nzambe parce que soki ezali volonté ya Nzambe te papa mama ozopotana racine to loba racine fondement soki ezali bien te nzete ekokoya ndako ekokoya il faut fondement il faut Nzamba azala na kati ya fondement azala la base ya bolingo na bino yo kosenge pa Nzamba lola kabonga na za nango molonga ni oyo garçon azingi tozala naye fille azingi tokoba naye soki ezali volonté na ye te parce que yo moko kokolongwa ye te oso olingi ye bon sikoyo moyen se détacher na ye ozomona que c'est difficile en tant que nzoto mais oyo akoki kokabola bino soki eza volonté na ye te ezali Nzambe mais Nzambe akosala kaka soki osengi ye parce que Nzambe alobi que demandez-moi je vous donnerai
oyo kosenga nzambe akopesa yo. Donc okosenga pa nzambe soko ezali volonté ya yo te na libala na ndeko oyo tolito sala ne makambo nzambe alongola yo na nzela na ye. Mais soki ezali ke ezali nzambe ezali yende oponi pona ngai nzambe ba relation ngo e continuer. Pona ba mama ezali kaka ndenge moko. Soki volonté na yo nzambe ekokisama na kati ya bomo na ngai pour que vie na ngai échanger. Okotikala ko divorcer te. Ezali volonté ya nzambe te omikotisi na kati ya likambo wana. Mais nzambe azali nzamba bolingo. Nzambe azali nzamba miséricorde. Yo eloko kombo divorce tolobi non jamais oko divorcer te. Mais place yo zali wana nzambe abongola kamai ekomi vinyo. Nzambe abongola kaliwa Lazare akomi na bomoi. Nzambe aza capable ya kobongola libala na ba souffrance zo monangwana e commande esengo, e commande joie. Nzambe nda bongola kamitema bato. Nzambe ite. Donc yo ko sambe na nzambe. Nzambe vio ngana na ponaki na vivre. Nini ngana bando ko sala projet libala. Ezali vio na zo vivre te. Na bando ka se mbalo ngana ko zo to sala bo. Nyuso ne ko kisemite parce que nazala ki rebelle. Nzambe na yiba ki yote. Lelo akomi ko kamata yo en retard. Mais nzambe na yiki yo zaka na retard te. Oza capable ya kubisanga pe na situation yo. Nzambe za capable pe à changer vie na yo. Amen. To sambeli na kombo na Yesu Kristo. Chacun na intention na ye. Samba na maye, kolela na maye Yesu, kolela na maye, ezaya pasi pe Jésus, kolela na yeto di mote, yamo na tia ba pasi pe menyo, na tia minyo kwa pe meni, na ligina kumisa zama bibia, yozanzambe. Papa Lozanza, maintenant la prière. Job a vu un homme. Maintenant le Sambela. L'homme avec la face. Yes, Sambela. C'est le fils de l'homme. Il n'a pas cité prophète, même pas cité Dieu. Rien de la main, il a cité un homme. C'est pas qu'il a cité, il a cité l'Éternel. La parole est libre, le créateur du monde. Sambela. C'est pas qu'il a cité, il est le type du bélier. Qu'Abraham avait tué pour sauver Isaac. À la croix, au milieu de dévolés, mais Jésus s'est distingué. Il y a où l'on est bien dit. Amen. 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 Beleme makambo yo eza ya aventure te. Il y a des familles au bakana bino bobala te. Mais pour ba réussir mission na bango, il faut pas désorienter vie na bino. Tu peux être là aux en fiancé non pas bien. Mais au moins la incompréhension mo ko tara pour ba bengane pembeni na yo. Oza la plus wana oza na libala no mobile no lingi bona ba projet bobotaki mais bobité ya tout photo honorer famille mais on comprendre était ba ko dévier makanisi na bino soit malade mo koti na ndaku soit incompréhension soit mbongo kimi na obi amen. Amen.
Manyosa la prière et pas dans Zambi. Esprit nyonso. Oyana po désorienté vie na yo. Ezale uti na famille na yo. Nani ezale uti wapi. Yoso bengala ngo musika na nani amen na bien. Ba relation mingo yo kutana ngo ya bien simba te. Mais ba aventure go va na bango ata 7 ans. Nous avons demandé à l'équipe qui vie na. O sala lo sabo pa na zam. O eza esprit ou ta famille na yo. Eza ki na ba ambition bien o tanga classe. Oui o banana pe o tanga. Mais ou to kutana na mo bali wana. Ou to kutana na mwasi wana a désorienter vie na yo. Obi zambe esprit an eza la place ezota. Eza na bana na yo. Ozobengala yango. Nabi ozobengala yango. Ezala na bana na yo. O nono babalite. Ezala na yo moko na libala na yo. Esprit nyonso ozonegare yo na bonne voie. Job, sa femme a dit c'est finga yesoku, finga nzambo kufa na yo. Donc anga longole kaka na voie nzambe. Je connais une sœur atika rosimba ki cité. Mais mon bali nae tellement banyongo ya batu ya ba mama mapele kaki bango bango bengisa ba musulman basala ka multiplication mbono mais je simbate donc ça mon bali na cotissier alongoli na voix ya nzambe comme la femme de Job angala longola Job na voix ya nzambe obi nzambe lelo esprit wana yo zotele mela yango na libala na yo. Na oyo balina nuté na vie na yo na oza na fiancé momo ne compréhension à chaque fois makamba bien yoni ngoya aventurier de yo olinga mingi ozopenga na yango esprit na source uti na libota na yo na quartier fandaka ozopenga na yango na kombo na Yesu tebode le pa ya nzambalo bando chauffer prière. Merci. Maintenant le sambo la mwana nzambe. Tu n'es pas dans la crise, toi tu es en crise. Ne t'inquiète pas, sinon tu seras dépassé. La mwana nzambe. Passe-toi aux promesses. La mwana. Éloigne-toi la traverse. Tu seras béni jusqu'à ta vieillesse. Ce qui est signé pour ce qui est déjà signé. Ce qui est signé pour cette
de Jésus. Jésus. Tout le monde va aller kolo. Mutuno wota kolo na libala na yo. Mutuno wota kolo na kimia libala na yo. Mutuno wota kolo na vie na yo. Il y a des sœurs à côté des gens dans quoi libala. Mais vie ne moro e bengani se libala qui les ati. Mutu likolo. Qui les ati même ma frère. Les hommes sont pas dans la fiancée na eux. Mais qui les a la fait? Parce qu'il y a des esprits et télé là qui me les hommes ici sont pas le BTT. Non, la poste kobala. On va te zamba téléma. Tout le monde va écouter. Le Seigneur, téléma qui me kota katina nai. Qui me kota la libana la Bible dit on va troubler yo, n'a pas zamba na troubler. On va pas troubler libana no zamba troubler. On va troubler mobile no zamba troubler. Oui. Moi si oya zalanga troubler libana ba zamba troubler. Mobile yo pas zalanga troubler pas si abato zamba zo troubler. Ne papa lobi kuluna troubla via moi si wana ta mwana na yo mobile alikutana ko yapo troubler zamba troubler ye bando tobo maboko na yo bando bonele pai na zambe botela na kombo na Yesu Ozanzambe na biso, ozanzambe na libere, ozanzambe na libere, ozanzambe, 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 ozanzambe na biso, ozanzambe na libere, ozanzambe na libere. Tikete nzambalo na yo kana sambo na yo. Tena nzambalo na yo kana sambo na yo. Père, je n'ai qu'un désir, être près